mitema malamu boka nga motema te mwana oyo ya mukie azo souffrir makasi na micro ya Natasha Bidiki mama na ye aleli. Abota makina nzela ya kosela toilette. Sikoyo na ndungani ti na kochi ba hôpital basali opération 4 opération. Ezo simba kaka te. Ya tulo sikoyo likulu evimbi mwana alalaka te butu moyo. Nazali suna eloko tonga na okina nsala po na mema ye na hôpital to mpe bamboka mosusu po bakendesela ngai ye ndimi. Nazali na mobali te na oku